Oh, Salut, salut, na bandeko nyonso bozolanda biso partout dans le monde entier. C'est bel et bien moi, votre humble serviteur, Jerry Kobetox, DCS de la presse, votre Serviteur eh, mwana mosala na bino moto moto na bino nalobaka chaque fois na bana membre bo continuer ko s'abonner na chaîne oyo Feza TV RDC ya ye moko Mabela Dinganga napesi yo bambote ebele mpe napesi président na nga Raphaël Walukonku bambote ebele tala kaka Jerry Kobetox asololaka bien yango mpe bosololaka na nga bien donc merci beaucoup et lelo Jerry Kobetox ndenge ezalaka kaka nayebisaka bino ke l'air est grave L'heure est grave na musique, l'heure est grave na politique, l'heure est grave na ba chroniqueurs ya kofingana, koloba na ba verite. Heure moko esalaka pe bino mwa bien parce que elongolaka ba stress. Alors euh, lelo tozoyamba moko songi songi ya internet et puis tantine Grace, tobenge tantine Grace. Po ye pena niveau azosabola bato na internet nayebi ke bana poto bosengaki ngai ye nasolola na ye par rapport ya makambo ezoleka pa na ye barankine wana kokende yango ti wapi estce ndeko na biso moko mpe elobi tosalaki na émission clarisse plasma abi bato bofingaka ntango ozofinga kendaka mpe na dojo ata na moto na moto na moto abongisa na bandal osalaka ata mwa sport mpo mosusu mpe omona babeti oka mwa ku makili ebimi ebele est ce que bosala bopratique sport C'est ça. Merci beaucoup na bana membre nyonso. Toza na grâce ya euh, songi songi boni. Bien papa. Kimia ezali? Kimia soki ezali te nga na mbeta hôpital. Oui. Pesa mwa mbote nano na bato no nyonso balandaka balingaka. Oui, napesi bato nyonso euh, oyo balingaka nga na balingaka nga te mbote. Nabosani te bana membre. Bamozika Carine Mokonzi. La baronne ya France napesi yo mbote. Tendresse Bibinga la sirène mwana moluba nzoto pete pete mbisa aquarium tala kasi kosimba te napesi yo mbote. Nabosani te napesi mobala mwindu eh mobala mwindu mbebo rose mundirba eh napesi mbote wana notre cordon eh na site ya mère ba solution napesi mbote pe napesi mère ba solution kumu ya papa mopapouche et ministre ya rancune Kaluji mobala lolendo napesi pe mbote. Alors yebisa biso nanu lelo bino bokomi osepela na malheur moko ya moninga likambo ya mabe ekomeli moninga olie bo compatir na pasi wana bino bosepela nango lelo tokomona ndeko na bino moko janvier babeti ye epuis makila ebimi apiblie photo bino bozosepela nango est ce que internet on tokende oka bongo oui internet tokende oka bongo ntina lifobo ndeti janvier kobeto abetaki ye mpo na ngai mpenza napesaki moto abetaki ye merci na félicitaki asali mosala ya kitoko mpo ngai mpe nase bana membre bamozika tendresse bana membre ya karine ese bango bazala calme na obeta janvier ye mwa mobali oh ye aza mwa mobali ngai mpe na mwa mwasi Ye mobali nga mwasi mais na bete kitoko. Oke tendance auta kobeta tato ya peda mukolo azala na poto. Tendance abetaka ye. Biso biso ezala so tofingi soko osakana so tobetaka. Seke bozala makasi. Oh, na muluba. Na muluba na nzoto makasi. Nga muluba pe nga so tofingi na TV, na moni ke TV ekoki te foto ke na nzoto. Mwa mwasi abundaka na mwa mobali. Oui, tobundaka. Osentir otala janvier boye ki mobali ezali. Mais janvier aza mobali nga na mwasi na obeta ye. Po David kutu na beta na kutu na ba papa aleki janvier. Nanu bobunda te ndenge oyebi ke obi. Na bete makasi po oyo kutu abetaka na moninga ne mobali. Abeti ye kutu te abeti kaka mbata sauce. Bosiko nga mwasi na bete na osali ndenge. Sikoyo bino esala bino bien tango ekomi neti yo oza boye bofingani exemple na ndeko na biso azo filme biso ale ndeko naki akutani na ye abundisi ye po moto abeti janvier eza nani eza mobali ya sœur na biso mosusu wana. Oui c'est bien bongo bongo bien. Po nga na encourager moto abetaki ye, na encourager moto wana. So ezali na mbongo na nga na bamba ye, pasi ayi mosala kitoko. Mobali ya sœur Yvette Kalombo, ah, ye moto abetaki janvier. Oui, asalaki bien. Abetaki ye te. Abeti kaka mbata. Makila ebimi bongo soki. Makila oh Kobe. Kobe. Toza bato. Makila ebimi. Kobe, il y a des mbata na mbata. Moni janvier ndenge aza na apukwa rouge. Pukwa ndako. Mwana libabe. Ye janvier aza janvier aza lokola fourmi omoni fourmi okozwa kaka mosapi otie boye akufi na ye ndenge eloko ya janvier aza. Oyebi ke nga nauti olanda na emission alobaki eloko moko alobi bino lelo bobetela Carine Mokonzi tolo. Bino tuna ba tendresse. Est-ce que boyebi kazaka na maladie mo boye soki avai na mutu na journée mobimba ti soir il faut babebana. Boko bebana na bino kaka na ye. Omoni Karine Mokonzi soki na équipe na biso abebana nango te. Parce que ayebi makasi na biso. Toyebani. Oyo nde toza boye toyebani biso toyebi makasi na ye mpe ayebi makasi na biso. Abebana na biso te. Akobebana na monde entier. École de tandoulisme abebana nango te. Eh, donc bokomi mpe na école de tandoulisme. Oui. Elengi eh? Si. Bandi na koma école yango nini? École de tandoulisme. Eh. Tendresse. Eh. Totia tandoulisme. Mwana moluba nzoto pete pete. Sikoyo eloko esalanga plaisir yo tendresse azotinda yo ofingaka ngai namona nde tendresse abundaka azalaka quand même makasi mais yo nano namona o place obunda te bakobetela ngai yo te. Kobe oyebi mwana no bien ngai obeta ngai te nde nazalaka boye so makasi ya nzoto nakoki te mais instrument eza mosala nango nini mabanga ezali banzete ezali manzaka ezali oui etanke mwa mwasi otya ye manzaka oyo tanke mwa mwasi na otya ye manzala mpe manzaka so namoni nakoki te nakangi na 3 pièces na ye. Oui mwasi na mobali to baobunda mwasi akanga mobali wapi na 3 pièces. Mais oyebi ke azoloba ke leti motu lokola yo natalaki dernièrement na émission abi bato lokola babino akokipe bino te bacharge ya Karine wana ngai nakokipe bino te. Bon janvier aza eloko te aokipe ngai te oui parce que mona niveau na ngai na eza nde moko te niveau na ngai na eza nde moko te naleki na nyonso na mayele naleki ye na taille naleki na mozoba mwasi na ye na taille na taille naleki parce que taille na ngai eleki na ozoba mwasi na ye oyebi mwasi ne aza na mwana omona te babetaki mpe na mwasi ndenge eloko evimbaki tala kobe amuta medie makambo nyonso naleki janvier na nyonso naleki famille moma janvier. Hein? Oza ba charge ya Karine? Non, dans ma charge ya Karine te, soit ba charge ya Karine parce que Karine alesa nga te. Karine aza ndeko na nga mwasi tosala nde mosala moko. Concert na ngai. Na charge nde te. Donc linga ne te bafinga ye. Na linga parce que oyo fingi Karine, nde eza lokola yo. Nayoki bafingi yo. Oa papa nango format na mosala. Ndenge nayoki moto moko akretie yo. Comme direct na na tesi minduki. Bon Karine format na mosala nini oyo lelo komo kotela. Bon Karine aza ndeko, tozalaka na biso baraki na biso ya mosala. Mais ntango abengi tendresse. Totia na se bana mama tosala mosala moko totia na se alors totie na se toyokani totia na se boyokana mpo bobundisa lelo Miriam Mokonzi. Miriam Mukinza kobenga ye Mokonzi te parce que Miriam adiembeli na famille ya Karine. Miriam Mukinza nani apresenta biso Miriam? Bon omoni Karine Mokonzi biso eza mosala na biso ya journaliste ya mosala na biso to moto aosala sala mpe osala nini neti yango ozwa kobe na ti kobe songisongi neti nazi komi naza famille na bambi yo ti alors nde Karine asalaka Miriam Karine asalaka Miriam Miriam asala Karine te. Karine asala Miriam pe quelque pe quelque chose na vie ya Karine. Ah eloko nini apporter? Tango wuta akendaki na mboka oyo akenda kokuta ye mutu ayambaki na ndako. Avant avant na ndako ya Miriam oui. Mais alia mbongo na ye moko. Le contraire ye ovanda ndako ya Miriam, aliesi Miriam, aliesi mibali ya Miriam. Mais quand même Castor ata ozolesa bato mais oza vanda na ndako ya bato. Bolende sikobe eza ndako ya bato oui. Mais mbongo ya ye moko ya Karine. Mbongo ya Miriam te. Bo Karine azo déclarer ba droit na ye. Ba droit nini banda déclarer panza na vérité yango lelo. Ba droit eza bana membre. Baza kosala cotisation mpo basomba Karine lopango. Chaque fin du mois moko atiaka 5 euros 5 euros. Karine soki aloka apresentaki bana membre ke wana grand sœur na nga. Nde bana membre banda na compte ya Myriam Mukinza. To na compte ya Myriam Mukinza. Na ki ki Marie Bongola na ye. Na ki escroquerie na ye. Tozonga na nsima Marie Bongola ndeni. Ki Marie Bongola na ye ti. Ye Marie Bongola te. Marie Bongola eza nini? Marie Bongola eza mobali akomisi mwasi. Mwasi akomi mobali. Nga aza mwasi. Comme bino aza mwasi ya tongo na mwasi ya lelo te. Na fille ya kano, fille ya talon. Oui. Na ki Marie Bongola na ye. Bana mambo baotsa ba mbongo na bango. Karine ki makasi ya bomwasi na ye. Abwaki bassin na ye, abwaki kabelo neti na bassin, amati na talon. Azui Air France ake na France na mokasi ya bomwasi na ye kokoma kobala mama ba regrette ah mama mwana ma ye ndeni fa biso tozela ososoma na lopango non na yo benda mike na nga mpo nazonga escroc ya Marie Bo Marie Bongola. Oh, Kaludi, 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 zela nanu, zela nanu, zela nanu. Kaludi. Non, mais, ah. Nabeto kitoko, nabeto kitoko, nakobeta ngai na yo, nakobeta yanga mpona nafuli. Abokanga te, abokanga te. Okoza gaz na nsima na ngai te, abokanga te. Oyo nga sala makambo te. Nabeti na place ya Janvier, na place ya Janvier nabeta yo. Sikoyo ozolakisa derrière, opesaka faute nini? Nabeto kitoko, nafuka Kaluji pembe na yo. Zela nanu. Oyebi mpe nabeta yo ntango Janvier atindi. Kaluji, obika eloko, eloko, eloko osali na regretter. Obika na regretter. Te mwana nke mwana sali to oza mwana. Kaluji, Kaluji. Nasikolo makasi oyinanga, nasikolo makasi oyinanga, nasikolo makasi oyinanga, nasikolo makasi oyinanga. Tala kobe, tika ya sakana, laissez la femme jouer. Bana groupe na bango ya WhatsApp batuni kutu ngai te, batuni nga oke ye asema force afinga nga. Nasinga Bêtise. Yo Kaluji, omona moki oyo te mokala oyo. Yo mpe tika nanu ko, tika te mokala oyo yo mpona oseka, omona osongo vimba. Omona peka. To continue na émission. Te kizengi oyo te mokala Miriam. Kaluji, obika eloko osali na regretter. Nga na Miriam te, nakaka te, osakala ene. Kaluji te, bala yo aza eloko osala te, eloko osala te. Nabeta Kaluji kitoko, jamais na yo mokala. Kaluji, Kaluji.